Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye. Laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gommer, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Mama, tete mama, na moya boye, masanga mindondo, ezangambo. Primis, ekoki na ngai. En tout cas, biso kutu, kote kuna, tozate. Biso se, primus. Pour la biso basi, primus, endi mama. Mwasi akomela masango ekoki na ye. Primis, nde ekoki na basi lokola biso. Biso, c'est mosala. Primus, c'est mosala. Primus, akoka. Primus, apikata la poe. Pameli paponata la poe ya Primus. Pendele ya lokumu. Langi ya bleu. Ya wolo. Pe ya motane. Primus, akokae. Tanga peki sasa koma eumelaka lisusu te oya biso awa ko baya kofandela bino tala oyo aleti atiki na madeso amonaka te na ndako ya biso awa matanga esali soki 2 semaines awa bato bafandeli nga na kati ya ndako kaka Yo mzao kufela nene étranger atiki ngai libre bandeko. On de liberté. Dudu. Omwene okufila étranger. Baninga bembe kuto ya kaba yo kundatana kisasa. Oya yo. Kinsuka te, kitambo te, mbensege te papa. Omwene ngo na motema na mabe. Omwene ngo sikoyo. Otiki ngai te. Liberté na lingi na tika libre ya sala oyo moteme lingi. Dudu. Mama, nandimaka te mwasi ozali komona eloko pamba na kati ya quartier oyo nalenka baseka nga na baninga basi oyo bakokani ata na nga te dudu kaka ngai ozala komona nga mwasi mabe dudu nga mwasi nga liboso tokoki otambola no jamais nzela moko ezala ata na matanga yo liboso ngai nsima tokofanda place moko te totambola no nzela moko bafeti tofanda place moko angaye omoni basalaki na matanga na ye ba miziki penza soki ba 6e bureau soki ba 10e na ba muziki na bango basalisi ba uniforme ba yeko lela yo dudu nga mwasi libala nakanga be motema si unga na mando bendate a partir ya lelo ko so kufina yo tiki nga libre papa ko gane le sili ko le kana te ko se ngelo ko te o be sili ni na ko se ngelo au me ma ntwana chérie za la carte papa bana bota ma baba nga chérie te nzambe merci ndenge zo linga mobali oyo bana bota baba nga chérie te nakanzi siko na mutata mutaobenga nga chérie nakanzi na mutata mutaobenga nga chérie papa una nga kopela ko netika ikoto oto kujiko kabola ape nini yo tusaka ndilo mbala ukabola te ukabola kaka ndaku na bolingo tobozi beka mwana moko masasi ndako ekuzaka ya masasi est-ce que famille ba olinga bazwa ndako na limite bakuzwa pete utikala kana masasi donc na uzana kaka ya bongo bolingo na ukabola na nani problème nani oya kuti kobenga nga sheri na mokili oyo nazwa penzo akolinga nga pe na lingie na bolingo ya solo eza lokola yo te dudu oto saika libala kaka komo na oka libala nani tuzipe bakamaradi nyonso baboye ko na motema no mabe baboye ko na motema no mabe papa mamsu bazapa ba ko fina ngata liso pe bandeleza ka kamaradi te kamaradi mbayo na ko fino liso bandaka la so mbayo na kufa walo linga yote
bongo sikoyo nazalaka ata na borax na ngai kamaradi na yo wana alingaka nga mingi boso wana kati alingi so kokóma awa te ata na matanga mpe ayaka te abaninani gérant oyo atekaka na zandu wana gérant oyo azandu wana atekaka mama na ngai ye soki naleki zandu wana efa sobelanga ata koka asolisa ngai namoni kaye kozala bien te nayebi mpe mosusu ata oncle tobenga oncle wana ye balinga mingi wana mpe concordance kokozala nango na ndenge ya bien eske akobenga nga chéri mama nanga nazokende na mosika pamba nazokende mosika pamba kutazaneka pembeni papa mailara azali awa kodi ye pakofela mwasi ni pakofaka na kobota bongo sikoyo ye kutu bien ye bana matanga ngo esili nazomona ye te te papa mailara namona akozala nanga bien mpo ye mpenza mokonzi mpe babetalanga te dudu mokonzi obetalanga likolo na ye te sikoyo na bandodendela kaka ye na bandoleka kaka wana kaka boye mikolo ka batalo me masasi mpe pai bandeko na ndako mpenza kolinga nazala na moto awa ata na nganda kaka toke kobatama ata kote moko boye toka biso toze pai botoki ata kote ya mbinza toke kofandela nani wana na sheri na nga wana nakoka mpe nani kokabula bolingo na moninga mpe mikolo nakodendeleka bwe naolekaka wana papa mainare boni entre Boniam. Kaboy. Mawakak. Maman gouverne mawango jusqu'à quand? Et pour ce moment, tu peux pas n'aller là, on a coutu aux enfants, moi c'est soki ovaina ma lelo ba yalo makamba papa on a pour ozana mawakaka papa sa kufi mkoloni se koki déjà ya moya kufi yo ko siko ngo kufa na tsala ngamoko bala ba to utina mabele to kozona mabele mais c'est tout pour na papa tana koki ama il faut se rétablir comme un mouvement ou tout à côté nda côté à côté mon mouvement. Si nous avons la main, nous avons pensé à se poser à l'âme, on ne peut pas nous foutre. Nous avons un vent là. Qu'est-ce que vous faites? Ah oui, qu'est-ce que madame? Si vous avez un tika tika kangamuko, na go solo la nana. Nazaka kangamuko, senga ngo kozala wa. Yo, oyebi pourquoi on a longwa kiawa? Na longwa pour l'habitude ya papa et ma bé, les gosses de pesangate. Pour la sepela ina qui ne va pas nangai. Ulina mona ba bilo kwa ndeka ziko maltrito na kata ndako za wasi pisangate. Na musika kuti naza lez ke soki na vanda kiawa. Mais soki siko pona kubima na ndako wana. Ndako vanda wa. Ça, on verra. On verra. Lelo bazo le makambo. Bazo ya lelo. Bon, c'est quoi ça préparer ni? Non, tu na banaki na ngobongisa biloko batika kitikaki. Maïba kuruma kambo ils a fait tité hein. Ils a fait tité. Ils a été que va dire fufu minene batonda bayoka penza buke oui to le bibina makambo non il y a pas d'argent. Papa tiki mbongo te oyo za mbongo na ngoko na débrouiller nango. Donc au moins ça $50 au débrouiller. Vous attaquez quelque chose et musicalement quoi bongo. Ah on est peut-être au change wap. Évitez. Non, c'est pas. On va faire mes collègues quoi nous bien maté. Et que les cas sur ma tournée sur tout. Je change. Moi bien réel. Ah bien le tigara gizawana. Il faut changer de couleur à parcelle. Hein? Il faut tirer en couleur mort à faire blanc. Bonjour, chérie.
biso toza balimanie Au moins, on est devenu champion. même bapeau de fleurs il faut ezala kaka vert blanc Faut ça me faire blanc. toza kozonga na cap C'est au zongi. C'est au zongi. Bonne humeur. Bien. de ampule wana na veranda ti sikoyo eza kopela mpo na nini Jusqu'à yo nde kofuta facture ya snel sikoyo zoba moko boye obosanaki chaque fois obosanaki Nabomi mon chéri. Nasi na bongisi. donc yo nde kofuta facture ya sanza oyo Te chéri. taba Limbi sanga chéri. shaba netwana sheri oyo oza kobenga ngai naza sheri na yo te oyo eza kokodioko ya sika ce n'est pas kokodioko ya kala oyo ozalaka kosakana na ye komona ye lokola mwana mosala na yo tala ngai ntango naza koyebisa yo oyo ozalaka kopimela biloko ya kolia kotinda ngai mwana mobali lokola ngai nakende koningisa fufu oza kopimela nga biloko ya kolia et je me souviens en 82 ntango via utaka na matadi olambeli ye pigeon nalobi semeki tielanga lipapo te oyo yaya na oyo lokola uti boye moyen te ya et maintenant aza te tu sais que aza te vanga wana soki vie azalaka mou moi je ne suis pas mou hein. Je suis sévère oyo eza kokodioko ya sika un nouveau kokodioko chic beau gosse jeune premier un kokodioko rénové fongola matoi na yo yoka makambo na koyebisa yo lobi toutaki na yo na réunion ya famille ntango bakolo ya famille badésigne ngai balobi ke c'est kokodioko qui est mieux placé à remplacer yaya na ye est ce que ezaki souhait na ngai eza coutume d'où je t'impose 3 commandements Chaba. Oui, président. Tu es mon témoin. Hein? Je t'impose 3 commandements à respecter scrupuleusement. Oboyi ko respecter yango okei. Ozongi kune na epa na bino. Soki na kimpese soki wapi olobaka na nga kuto zanga ba famille awa. Oboyi ko tosa makambo nanga okangi biloko na ozongi bazai. Premier commandement. Tout à l'heure, je t'ai entendu m'appeler chérie. Naza chérie na hotel. Naza chérie na hotel. Okobenga ngai patron Koko Dioko. Hein? Na mokuse patron. Nayoki patron. Bon mengo. Patron. C'est ça. Deuxième commandement. Mes affaires. Makambo na ngai. Ça ne te regarde pas. Mes affaires ne concernent que moi-même. Tu n'as pas le temps de t'ingérer à mes affaires, de foutre ton nez dans mes affaires. Ah non! Non! N-O-N, non. Et en majuscule, s'il vous plaît. Troisième et dernier commandement. L'heure du repas. Chakula. L'heure du repas ne doit pas changer. L'heure, c'est l'heure. Molia, Mbimbi. Ce n'est pas que Naïa, na ba collègue na tel que Bachaba. Ah, patron. Ah, esne la kata ki kura. Inakenaki koluka makala, mbula pe beta ki bakonia. Non, ça ne me concerne pas. L'heure, c'est l'heure. Otosi makambouana, yona matoyokani. Ozali mwasi, yaya atikeli ngai. Ce n'est pas ça, Chaba. Si, si. Encore pour les là, faut faire sang. Et tu sais, mon frère, tu sais, et plus grave encore, à propos de cet enfant-là, Massas. Assas, qu'est-ce que je n'ai pas entendu?
Qu'est-ce que je n'ai pas entendu à propos de Massas? A commis turbulent? Par rapport à ma bé, na combo nae. A commis orgueilleux, prétentieux, grossier, impoli. Et tout ça, mauvaise éducation. Mets-toi chez nous. Et vite! L'heure du repas, c'est 12h15. 12h15, la table est prête. Chaba. Tika. Je suis sévère. Ampoule wana atiki yango. Yo no refuta mboko. À cause de ça, ampoule kaka. Ça ne te concerne pas. Non, l'heure c'est l'heure. 12h15, la table est prête. Non, président. Maman. Vous savez paroisse? Mes affaires ne concernent que moi-même. Vous savez paroisse ça? Mais c'est quoi ça? Kanga. Non, papa, les menaces tout non moi. Je dois me savoir ce qui a fait mes prières ni les royaux. Tala. Nayoki ba rapport rebellé à ma bena combo nayo. Tu es devenu prétentieux. Qui t'attale que aux abo benga ngeza ya balabala te hein? Maman, tellement. Kanga. Oza mwana te. Makambo te. Nako sulo mesure. Télémanan. Je vais te serrer. Coutume soko so banga ope onde okufa. Coutume banga pe bato bololo pe bazali o coutume pe simba pété. Papa ta fuka mso boité hein. Makambo zako leka na chambre yo bien. Na frère yo kato papa tu à genoux. Na oka mona mti. Tais-toi. Ah, ekosala nini? Na tout. Oui, mais loko moko te. Tala, kokanisa te po le kinga na mulai. Donc zoba moko boye. Tala président. Vous dit que Nazayo, n'a quand même conseillé Nayo. La présidente, mais je ne peux pas tolérer des bêtises, mon frère Chaba. Ah, t'es mère Téléma. Pardon. Téléma. Téléma. La limbition pour na Chaba. Merci patron. Ce qui Chaba te, olinga ki ozala wana ti 4h du matin. Taba. Merci patron. L'heure du repas, n'oublie pas. Oui patron. Et puis, viens. Ozata na idée que mobali aye, il fait chaud, veste tu. Na yebisa yo kaka longola. Hein? Na yebisa yo kaka longola, c'est ça. Dis, talakana no bato boy. Asana, idée à créativité te. Président, on y est soni non. Hein? Idée à créativité ça te. Na bosa ni patron. Banda wana. Obosa na kami kolonyoso. Longola. Tala. Tu ne songes même pas à soigner mon bali na otala chaussette manzaka ndenge eza kotobola la chaussette. Hein? Gillette vite. Sala. Président, aza quand même mukolo babilo mususu. Aza mukolo manzaka kati. Mais lingo lobani. Bo yondo okata manzaka nanga. Président, lingo lobani. Te, yondo okata manzaka nanga. Oko mwasi nanga. Non, aza mwasi. Kanga. Président. Non, on dirait président, on dirait qu'on connaît là. Eza vengeance. Ganga ndenjo ganga ka. Tobali susu papa. Osuki hey. Omoni Osuki. Dudu. Hey. Bien na sima te na figo. Bien mani kokina yo te hein. O me na bira ngapona nini? Yo mani na bima kana yo. Yo na bima kana ba jeune fille bana dikemiki. Omoni Osuki. Yo kansi na yo ba yote. Osala comprendre na famille na yote. Ona okufa. Mtu akuzongo mengo pesa ka kokodio ko mwana ya bokoli. Kwa samba koleka. Hey. Nata na somo na ngote ya. Ko pasi le moni sanga penza dudu. O kokodio kwa sala nga c'est rien. Eza na ngelo ko mukote. Ndelo ko penza nduka ki yango wana siko. Yo ke avanga inga na tikali.
bino mibali mabe na mokili boyeba te yango baveuf baza ebele baveuf bazalaka te mpona makambo na bino mabe zonga lisusu te epai okei kuna soki okosalaka mobulu ndenge ozala kosalela yango awa quartier bomba basi na yo basi ya mabala ya yo bajeune fille ya yo osuki mpenza ya komela qui est là André Quelqu'un. Papa Maïna. Bonjour. Bien. Batika muninga boye Papa Maïna. Muninga sikuka ndenge yozwaki bendori ya kotala kaye. Ilakati. Atofana na sokoto. Bonjour. Ngaka ka boye te. Ngam na siku ya boye to ça c'est déjà baninga na kati ya quartier yo zwili kamango ngape na yo kozwa sima fara kotala kangai Onde ngo changer mbala moko zena na umela kanini o zena ilover biso swaga bubimba biso bote ya tout droit ngape na banga ka mopanzi ça ke mopanzi wa bona koyi bana moko na terrasse ameli mba ya terrasse bana moko na ilover donc ça me tout droit to yo kana bien Tano ndio nafanyika ngamo kuna kati ya ndako papa. Ndengo shi. Tuza associé sikoti. Associé. Associé. Bamota. Bamota. Kongwa kale. Bamota. À votre santé. Bamota ya makambo ya bande ya classe ya makambo. Bamota ya makambo ko. Bo ta santé bamota. Ah betata muninga papa. Bo ki motango yango yo. Tala. Yuza kabuye. Kasi makamna ese sila game muni mawezano na nzoto. Na umende yo changer mbala moko boye. Ndie zaidi kamsusu. Te yango so sala ki makambo minyo so basukola ki pe ngai na ndenge moko abimpe. Babo ko ngamba sambela la bangote. Ah bon? Te sali ga ndengo changer bilamba ko bi soin lengi. Ngola mtaso ki problème te. Problème ya wapi papa? Bino moko mwende na sakoni yo kwa makati ya quartier. Mobali wa sala ndenge nza mobali wa lingaki yo po lingi. Oya biso bolingo ezalaki nango te ezalaki ka libala oyo nofandela bapili ya basimwa baina ne boya nini ata kutu 40 jours nandataka bien bo nga problème nange ezalaki basukola nga basukoli nga makambo esili bongo nini yango sona oze tona na mbangi isolango gu je vois bien au moins nga joa le gago tala yo boye ata maman afandika yimoko boye azali to azate naleka boye porte kamama talaka tangai to pesa na kata mwa ba masolo moko ya bien wane ko sala pe malamu te mwa ba conseil ya bien ne mo bope de tigali rabat théâtre mingi na ko invité to ko dans ce théâtre na salle kasi mama yange suka kana television basal pesa ngo so mingi tena kisaso ya biso suka kana television ngana sina kota tana basal wane ya cinéma atamba la mongo basal ya cinéma so mingi te mais quelques salles ndambu so ri balika mtaliawa mpona kotaba théâtre atamba la mongo na kota tena na kotsanga papa na yo ko yo moko mona ka ko ya salaki awa ndenge ya salaki siko na sali libre bozo makola mobile boso moi c'est la na matanga penza ye kote mususu nga kote mususu to ningi to bimana ndako ye musika ngana zolanda simu yo moko za ko mona kati ko ganga l'air nyonso chérie za la kate pa ina biso na ndako c'est vrai c'est la biloko oza oza sabat kaka bongo motema ka moto sikona kwa libre na mona penza te nazo ka lokwa nafungwa mina basi ko mamke kwa ko bima enfin c'est-à-dire que na mitoke so tama ko changer air muke moni ba moto ba fanya ka buye ma wazo ko yaka tango so to moi tout la muke les avait idée moko bien on va commencer si na aussi na moto est-ce que a kutu ba kundima même ça nda yubi ko mi libre nda ndi basuna ngala kansa yo ozwa nani yote na kansa ozwa ma Clémentine naza yemu tasaba na asiye leka mama inani mais azam bala sodat maître mami azam bala sodat zo ndenge et puis ngamba kama ozwa ba ngala ngeno balingi mwasi nga mona poni quoi ya kutikela wana eza je sais que ça va pas coutume mais ngana pesa on penade kota mususu ondimie kaka parce que coutume est indivina mais
rapport moi ezate yo na ye bolingo pena na tu ezate kaka bolingo ya c'est continue et remplacement c'est pas bien c'est continue etindi kati lokola nga awa naza déjà na mobali ya le bakataki makambo batikela nga mobali na banofanda naye na place ya Dudu ça pas intéressant c'est pas intéressant donc Maman Ina déjà oh mi ubo ya teke na tika libre mobali ngo kaka kata famille mo na kati ya famille moko kako yebi pe ye omoni nani papa Maina nga na sana mwana nga kaka moko masasi fallait kana sala bongo pona protéger mwana na ngai pour ça na teki mutu makasi limso ko longola mwana na moki nous a découragé na fréquenter yo ouais tata musika musika na kaka ndé photo ye mama bana mikete mama dona zela kona kwenda iko tala yo na bata maka quand même pas bien ça na rana gâté pour mutu on peut yebi ka ko toujours fanda ngai mais pas nous a tu ko ça ko ça te ina ko ça pour nini bebe ana no keza lukuta hein eza lokuta te kokodio konde mbali na ngasiko mbela na lubongo te na kile na yoki wo fonda te motana ngai kokodio ko kako bo benga soko nani masebe donc ba imposer yo to yo pondi minde ngana ngana ndimi na ngai te mais biso déjà ba raison na ndimi na isa ngo gravité bon asa mobali te na boita za mobali hein mais la dimension na yote yuza dia hein on a grande dame on a carrure et puis ça petit avant na on a vu là avandi amoni yo affaire moni ndenga koyeli ozoli sena ndako après si ko mbana yo zo mona normal ah et puis bimine pe OK fête yo mbana ye kasi na sala nini ça continue doit changer on a famille on a que écouter famille ne pas ndimi ndenga ba famille nanga ba ndima te pona nini omon à partir du moment où ngana ndima ke ba batuni est-ce que ndimi makambo wana ngape na lobi na ndimi bango pe ba loba nini ya makaya ndimi tasepela ki se mais il passe la nini ndimi na bango moi à ta place je refuserais hein ça alors bonjour patron qu'est-ce qui se passe là où tu patron de l'autre côté bon likambo nini papa Mainarte asalini aika koko non c'est pas ça matanga esi na panzaki na panzi matanga na panzi bato nyonso tu matanga esi esili hein est-ce que nayebi ete toza na ye quartier moko esi na panzaki matanga c'est puis nayebisaki toute visite yebisanga isignale ngai est-ce que oannonçaki nga visite na ye nabosanaki patron obosana mikolo nyonso petit hein aza mwasi na grand frère aza mwasi na ngai aza mokolo na yo faut pesa respect tala shaba yebisa ye aza mokolo amitia na esika na ye nazalaka impoli yebisa ye non président à mon absence oza koya kosolisa mwasi na ngai lisolo nini boza kosola yo na ye ngai si na ye na ndako na yo kosolisa mwasi na yo osomona ngai epai na yo petit un peu de gars non pas jusque là pas jusque là yeba mokolo matanga esi na panzaki matanga c'est pas ça de wan se sona ndazwi mwasi na toni tala ye yaka wa ozotala nga lokola ngulu moko boye tala ye c'est ma fiancée oyo nayebisaki yo aza kitoko aleki yo oza mobange yo oza na age nanga aza jeune ngai naza jeune jeune pour jeune merci papa ye nde mokonzi na ndako oyo yo oke wa patron ana tika nzira taba moko boye abukana makolo yaka abukana makolo te patron yo no memaki po ya te patron cha mokonzi ya ndako oyo à partir de cet instant c'est elle merci patron ma fiancée choix na ngai ce n'est pas que naya nakuta oza koswanisa ye non elingi ye yango nde kosalama na ndako oyo alobi nalia soso ngombe pondu naya nakuta ye na babulankete nazo non yo nde kosukola bilamba okolamba
C'est elle la maîtresse de cette maison. Merci, patron. Respect total. Merci, patron. Pourquoi il est dans le salon? Comptez ça, Ngokuna. Fais vite. Okumi osali dog kolo lupango ya mwana mokebo ya shaba. C'est mes chama wiki nazo kama. Oh kama. Donc maman au pensa so dimane makamio tu ko olo. Da présence au mega yo. Oh non, bino baba chela. Maman. Yo patron. Baba chela. Eh ma bala. J'ai premier awa. Maman. Kombo no nanyo? Bomengo. Bomengo. Pesa mama ya bomengo. Na yao te natindaki sheri na ngai ake konyikisa fuku koko azowela mbapo kezwilanga mai okoloka te sema ishaba atoka kokonga na omona ngo eza bien te ndeni nona yo kotyanga na ndako na mama mobimbabimba bo mokonzi ya ndako oyo ezali yo antuka mabala ekoma mpasi na kishase na kambo zoba oza kotya ver wana zwa ver pesa ye na maboko. En tout cas ntambo wana mokili omona makambo pesa ye na maboko. mama leka nano pardon leka natala nano na molai na yo na tai no namona ngo ndenge ezali. mama ozo komitala omitalaka ozwi mpe kitala tala otai lokola mwasi nyonso omitala elongi na yo mpenza na tai na yo na siene semeki na bomilako okokanga na aki wana koko me luka mobali na obala elingi oloba teke so mobali akufi yo mpe mwasi okomi kaso ndeni na ndako ondima nimporte quoi non na mobali oyo yanga te mpo na ye nakoboma mutu nabomi yo mpe nakoti makala mindondo melana mai te doyo ndimaka nyonso yo ondimaka kaka na kamwa ondimaka na yo désolé shaba bovanda te mabanza oyoki makambo naza koyebisa yo koswanisa ye te aza mwana moke naboyi kotungisa ye nalingi nazala alaise o akendeki konyekisa fufu non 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 non. Ah oui, patron. Ozo continue kaka koyoka aboyaka na ye te encore ngape naboya toliki kama mosala oyo okuta mokolo na ndako de asa mokolo chéri viens ici. en tout cas chéri kokonga na osepela na makambo oyo te nga jamais nakondima kovanda place monaka baka ata mama boye il faut koyokana oyo eza kobebisa vi na nga ata yo moko non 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 ye aza mwasi na ngai ya famille aza mwasi na ngai yaya na ngai atikeli ngai nini na koimpose bino il faut boyokana mais yo namoni lokola osaleli ye jalousie mpo mobali awuti kobimao osaleli ye jalousie tika ya bala na ye likambo nini yo na ye ça ne te concerne pas yo tala ngai na makambo na ngai un point entre adérange mbala moko te na banza oyoki ndenge naza kobenda ye matoi oyoki yango très très bien nga mpe nalingaka na nga te motu oyo asalaka likambo nyonso tu fo andima kaka olobi nete eloko bo andimi na ye olobi nete aza prête na makambo nyonso yo mpe komona oyo exagéré tellement trop omoni tika karate yango wana nga mpe ya place aboye nde na exagéra ya bien nga nazwi peti ya bitinda na nga na exagérosala te aza moma na yo te Chaba. Oui, président. Tu es à quelle heure là chez toi? 10. 10 C'est pas quart. Non, non, dans 5 minutes. Dans 5 minutes Oh non, c'est mais qui pas dans les 12h15. Non, non, 10. Dans 5 minutes. Et pas dans les 12h15. Il faut bon que ça montre là aussi. Patron, table est prête. Prête? Très bien, c'est ça. Et maman, 12h15, 12h15. Non, mon bal n'a pas été naïf ici, table est prête, est prête. Mama, tete mama, na moya boye, masanga mindondo, eza ngambo. Primis, ekoki na ngai. En tout cas, biso kutu, kote kuna, tozate. Biso se, primus. Pour la biso basi, primus, endi mama. Malafu mameni ndwing. Kanzi, primus. Non, kimweni kuformili yoyone, kwa bakiri yawe ni mudama mengi ndwini. Kilini tanga mungu kanzi, non. Primis,
Kimakenkaka, mudamu formule yo kizeko kwetu ukiri. Biso, c'est Mosala. Primus, c'est Mosala. Primus, Akoka. Primus, Apikata la poe. Pameli Paponata la poe Primus. Pendele ya lokumu. Langi ya bleu. Ya wolo. Pe ya motane. Primus, Akoka. Bon appétit, Richard. Oh, merci. Hein. Chérie, bon appétit. Merci. Président, au moins de ma chance, il y a moi en balle. Qu'on remplaçait Yaya. Bon appétit, hein? Merci. Hein. Président, oh le beau. Mère Abi. Maman Kouloutou. Maman Kouloutou, quoi? Ah! Mais yo Zangagati. Et pourtant, ça l'a informé. Le jeudi passé, tu n'étais pas là. Mais recevoir Awa, les deux couples. Non, on a un entraînement. Sanga Fofé, aye Awana Mwasinae. Toto Benda, aye Awana Mwasinae. Mais recevoir Bango. Tuna Madame Alambagini. Tuna Ngai. Ngando. Président. Au moins, si on a informé que Ngando n'a pas raté. Sanga Fofé a fait Misapi. C'est vrai. Ngou. Il y en a Ngando Ngou. Bon, lit à thé. Tonton Médard a télé Tazusani. Boubou Nyoso baby. Boubou tout quoi? Soupe Yangando. Mais n'est pas sûr. Ngoulo mère a sali. Même les terres. Bon, lit à thé. Yaza Moutou. Yaza Liago. Oh, ça goubo. Et là, on a un goût à malongue. La vida, on est allé à Baguissé. Bon, il y a un ami. Dis, Coco. Il y a un autre fond, amigo. Comment il y a un moulaïdi? Baye Baté. Coco. Pas la peine moi ça fan de la. Obi que qui est pas de Cameroun. Ah vieux dans Zakina Bazoua. Très bien, mais nous ne faisons pas. On y a soit salé l'eau bon dit bien. Sur la mbello ma deux sur Okima. Oh. Merde. Félicitations. Félicitations. Merci. Madame, c'est bon. Merci. Nina moi. Sur la mbello ma deux soit chez Nzombo Nakati. Ogolela ozolia. Il y en a dit qu'on dit comme maman. L'obéza Nzombo. L'obéza Nzombo. Nga jour même la roba la mère m'a ça la cuisine. Tala. Biloko eza kitoko boniko. Ese chaba mungo leka. Bongo yozolo bani. Oh. Eza ba beoza boliango. Na lobine lomo. Mama. Félicitations on dit mina blo on olambi. Oye tondi mungo yo. Mama za mungo mingi. Bon, celui-là, il a la moyenne de ça. Non, mère, et quoi qu'il en ait bien. Non, la mission. Non, la mission. Non, c'est ma mission. Comment tu l'as monté? C'est un moment. Maman, le bilan, on l'a mis dans les angles. Sois poli. Poli nani? Azamukolo. Poli nani? Azamukolo. Et là, on a qui parle. Azamukolo na yo. Kanga. Watu kansana humu. Watu kansana humu. Luganga mwampaka mama na wana masikeni humu. Azamwasi. Boni boy. Dala moba soka zolo bafanda nie. Nayo na ovana nyengai. Ngai na ovana respani. Asa sala na fair play. Kokota na ngai ko na la jara basi basala na bangote. Soko meke pa na nga okosuka. Ngai. Soba moni mo ekitana ni nango. Boniko ozangi fair play. Fair play ni. Soki muninga sala eloko kitoko, encourager yeni. Nga lamba kate. Nga lamba kate. Napeki soko la. E pa na ngulu bando yo ngombola te. Napeki soko la. Ngombola pa na nga kuna te. Boniko koloba pona elengi ya koloba te. Napeki soko lamba. Ha? Moi ba biloko zolamba ya mai net ba mai yoto wana. Ekobanya sipo. Tango bando yana ndakula nga biloko bando kola. Otoba na makanga. C'est na kei. Boniko nanga ite na koko. Nanga ite na ite. Dala.
tala shaba nabondelaka basi te tikanga okanga pona kende na président nazo comprendre oyo nyonso ezali atala eza baesprit oza na mauvaise éducation yango akobolo aboyaka yo mpona makambo nana somo na bango te asundola yo akobolo aboyi yo président na lokoti ye na cadre boni qu'est-ce qui se passe ongo matelanga te président isili akitisi c'est mega comprendre akitisi omoni atala ozangi manière yo nde oza nango président oyo nyonso eza baesprit avie na yo soko ozoyeba ngo te azolongolanga petit non eza baesprit so omoni basituation ndenge batrouble oyebi ke meme lobi mindondo azalaki boye te mais lelo na ntongo ndenge moko sikasika olera kolia ndenge moko eza baesprit avie na yo oyo eza parcelle moko yo okofandaka te nga na koconseil teka parcelle osombi ailleurs okomona baesprit wana eza su te ekoderange bino te olobi nini eloko ezotia batrouble ndenge wana ezali esprit avie na yo eza parcelle moko olekisi yango toki toluki baparcelle kote mosusu meme na bandale opeye comme ça omoni ke nani mindondo ozala l'aise wana to eza baesprit avie na yo epuis okebi te peti wana mpe akoteka mpe parcelle oyebi ke peti wana aza héritier nani masasi effectivement Chaba likambo lobi oza na raison azoyebisa yo tu sais la fois passée na bosanaka koyebisa yo mon frère nake na douche na sokola natala boye elili mpenza ya vie ko ya vie dudu nagangi natala boye silhouette eza lisusu te elili na ye nayebisi yo nini eza baesprit donc omoni ke il faut kokiteli yo il faut kakoteka parcelle comme ça part ya mwana wana masasi azwa part na ye alors eza sérieux eza problème moko to résoudre yango na ntsele j'aimerais tokende ntsele na ngandabile soko ozolekisa bajour tu connais l'endroit ouais très bien omoni kuna comme ezali tozonobeta bavole comme fraîcheur ezali barivière wana ezali banzete zamba wana baomoni ke eza place moko ekopesa biso inspiration moko ya bien po to raisonner sérieusement à propos ya vente à parcelle ndenge oza koloba eza idée moko génial chéri on ira président otijo tika bakanda no ya pamba wana tokende na ngandabile courage appétit to nani président toli appétit quand même mon appétit longue mon frère oui entrez oh mota mota ndomi namonaki yo te oyo namonaki yo te bino makambo ozochange makambo ndenge tiyanokona bakosambisa yo soki motala ngai ya tofanda soko tete epa tomeseni kofanda nazwile mwa moko nakobenaka mingi te bandako ekomi lokola bandako kotalaka baleur na azali moto ali te aza te bakendeki soki ntsele soki maluku kotambola na jeune fille na ye mamba kotunako na kosola na moto ya bakomakala naye natunaka nani soki azali bona aloba tolanda coutume te tosala bongo nazuka te nazuka mawa toka mpo na yo okokaka mawa c'est vrai quoi baza kodeside mpo na yo lokola oza ndenge oza nzota boye efandaka kaka boye babebisa yango kaka pamba pamba yo ndenge tozomona nzoto yango dudu amonaki yango bagu ekeseli te kasi yango te bagu adudu eyaki soko ndenge nini ngai nayebi te yebisanga peti wana ozosupporte osupporte très bien oyo monyokoli oyo ozomona wanaki azonyokolanga me oyo dudu azali konyokolanga bino nyonso boyebaki yango oyo ezalaki na kati ya ndako bino bozomona te wana ezalaki plus mpe ezoyeda peti mwa fille moko namonaki wana aza mpe koprésente ye mwasi na mwasi na ye nde nasalelaki makambo nyonso kosukela bilamba nyonso kosukela bilamba kolela ye nyonso akolinga fo nasalela nyonso naka mpona nini
mpona botosika te nga misala na otosa nga za moto abibeko so olobi na nga sala bwena osala na nga kaka zongisa bwena ozongisa na nga kaka d'accord mais eleka ndelo te quand même oyo oleki ndelo mais si puisque finalement comme osaka na yo azoganga et puis azomanque respect na bato omiso moto agangi ye moko azopetanga cecile on dirait otonga ndako ye mais agangi na ye moko ndako ndenge wana matanga cecile est ce que nga nayekipa mwasi na yo ndira yebi teke ezobaki tokoli ndenge wana te so tokolaki ndenge mosusu nabwaki libasa na oloko te nde nayebisaki yo mpona mwana na ngai mwana aza wana na kati mwana na yo asi akoli c'est déjà un grand garçon il est responsable de sa vie te naza misu mine te naza na misu mine te naza na moko ya mibale bakoki kosala mwana na ngai je moko ya mabe kaka na perdre ye boye baselege kaka boye banoko te batalaka te mokido moyebisaka nano parce que namobanga moke kobanga mpona koya kotala yo puis nebi te soki kopropose tokende mpe cinéma alobi théâtre soki nayebisayebisaka na bozobima mpe na ye nga bimaka na ye te abimaka na jeune fille wana te bina bafille mosusu mpe nga bimaka na nga te saya na bango asakini kobimisa nga te ye mpe abimisaka ne nga te akobimisaka ndeni nga fanda na nga na ndako ye moto ozokotosa lokola moto moko lokola esclave ozoboya obi mpo bimaka na ye te kobima sansi nini wana papa maina mais soki omoni moto azobenga moninga patron elingi koloba nini aza kaka patron na sansa patron ezaka ndenge wana totosa coutume te ngai naza na ngai naza kaka motu nafani na ngai kaka tosaka coutume boye ti na suka te coutume na degre nango otosi boye ti osuki mpo bino en tout cas mpo na coutume esuki awa kasi degre yango wana kaka te degre kaka yaza patron nafani na ndako bomengo ayenda bengo ata mota vie eza kaka moko bavivako kaka mbala moko soki ekei mpe ozo comprendre bona okufa pwani mpoka bazoni non mais non c'est-à-dire qu'il faut vivre vie na yo kasi yango kana azovivre ozovivre yango te nzambe aza na ndenge asala motu na motu te oyo yanga yango oyo kaka mpo ndenge nazalaki pa ya na bango nazalaki kaka na calvaire oye pa ye kana calvaire de la vie donc ndenge balangaki vie ezaka vie ya bacalvaire kasi nzambe asala motu na motu na ndenge nzambe asala jamais motu akoma na bacalvaire bato nde bakoma bacalvaire bakomisaka nde mosusu na calvaire neti wana est ce que nzambe tatindi anyokolaka yo bongo ngazobatela mwana te yebisaka nano nzambe tatindi peti wana kokoli oyo anyokolaka yo agangelaka yo aloka aza na niveau no te kasi ye moto alingi nyonso wana te soki ya na ye mpe akufaki te mbeli bagenre na ye petit oyaki nde wana nde bagenre na ye yango wana baso atelema mitu wana wenda eza mwasi moko oza pose bato atelema mitu makambo wana oyo ozokanisa ntuka eza bongo te donc nakozala kalme kote wana azala no kalme aza patron na nga te aa patron na nga nafandi mpo na mwana oyebi ngaki na ide yo mesole c'est vrai quoi nalingi to vivre vie ya boye nalingi wana ide yo calmement ozala mwasi baopesa respect obiyi mpe boye okende na fete na mobali babino mobali ne ye wana papa maina ebisolika moko osengisi nge kasi mosika mpenza kasi te omoni bakarte ayebisi yo ndenge azomona na comprendre te kasi ndenge nalobi na ndenge nazali abo po kaka mosika te oyo bino wana ya sérieux je te prends en charge mpona libela quoi na masasi mpe aza wana si akoli masasi oyo tova ndenge ya ndako ndenge ya bongo masasi akoli akobala mpe aye mwasi akovivre na ye ayebi meta mosusu mpona koevite ke masasi ya koyeba ata mosusu bongo so ayebi aza bebe soki ayebi oyebisi eke mwana ngai naza nano mobimba oza na mobimba te oza na mobimba donc na posa kovivre mpe oui entre mosusu mwana na yo te so bonjour papa jeune homme ça va ça va bien bien baluki nga te nani mutayaki apo
John Kongolo mtaki yao. Ah oui, Abrahima. Atiki l'autre. Atiki deux cases prémices. Après le bien. Ah, vous avez. On a mon la Jeep. Ah ouais, John. C'est Abrahima. Camarade naï. Ah, comment les John? John Kongolo. Ah, bien non. Avec Guinness. Ah, John Kongolo. Ah, c'est John, ah oui, Guinness, parce que tout cela qui il faut y en a 5. Il faut y en a 5 casiers. C'est négatif tout ça quand il donc pour que la bien. Mais vous avez wapi? Toi il y a maluku na et pas golo mabaya. Toi il a fait mon kuna tout naï mais pourtant na bagine que aïe na de la peine. Moi ça nous def ça va la peine. Ah. Tam suna poko lera ya bosula makanga. C'est que quoi y a na mona poko hein. À part ça, nous venons chez eux. Pensate. Ton garçon est bien éduqué. Posé. À ça, papa l'a guinée. Papa l'a guinée. Le garçon sous vraiment. Au cours de la date, on a beaucoup de bien et puis il peut s'accompagner à Moutava ou pour les bien. Bon, là, moi, on a ticket. Mais le peu de mais la télé, le besoin apprécié. Mais au cours de la jambe, on a dit on a téléphone à Sampé une fois par semaine. Non, oui, ça m'a ça, c'est un camarade naïf. Comme ça, on a 5 casiers comme. Ils ont comme vous, autre mais la rana, n'engagez raté. Madame, pourquoi elle a terrassé? Bon, mon tata, mon anat. Tout le monde anat. Bon, tout le monde anat. Moi, il a raccompagné les athées pour la sourate. Ça va, ça va. Mon taï. Eu pensei. Mota. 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 Ok, madame. O tira congélateur te bon. Hein? Pour le côté o tira congélateur tu qui encore bon. Tu n'as qu'à ce que ça n'a pas de souci. Papa peut dire que ok, azaki afanda te azaki ni de passage. Enfin abimi meilleur visiteur de l'année au visiteur mingi. Kasomoni ye akufela mwasi. Yanga na kufeli mubali. To ça quoi faire baka ba société de ko benga obon. Ba veuve na ba veuve. Total na ka surtout que ye mwasi na kufaki avant papa na bino kufa. Ye paza mukolo. Ayiko ya pona kopesa nga ba conseil. Ba makambo basala kitango ya kufela ka mwasi. Ba makambo basala kitango na kufeli mubali. Na mwana ya kamini. Donc c'est ce qu'on a occupé bientôt ba aza atolba responsable ya musique na bino ba to ba kufela. Enfin le cola à peu près bon. Enfin maman moi nasna koli nasna koli mais moi makambo déjà naza responsable. Je pose ali maman nanga obotinga okolisinga mais oza jeune nazomona makambo tu ndenge eza koleka enfin na ndenge papa leki aza komaltraite awa azomaltraite yo ezosepesanga te vraiment eza bizarre mpenza masasi ndenge nazosala boye epai ya papa leki na yo nazobatela nde yo moi nalobaka no toujours so baproblème ezali na bi masasi kokota na makambo te soki nasupporte bamakambo nyonso mpo na yo naza na miso mine te. enfin omoni mama coutume eza na babiloko babangaka eza makambo mosusu tu moto faut as'impose na coutume omoni papa leki aza bizarre mais si je vois papa Kwedi c'est un responsable vraiment respectueux. C'est un papa posé, une façon d'agir, une façon de raisonnement. Donc je le préfère vraiment que papa Leki Kogodio. Papa Kwedi aza na makambo wana te. Eza kaka makambo na biso kaka ba veuve na ba veuve. Mais na bosi na koyebisa yo ke papa na bino Kogodio kwa linya teka lupango. Hein? Na teka lupango. Oh what? Alende te ba wa koyoka. Oh what? Oyo kaka te toza na mapango bona. Te na boyi.
oboyi bango baza baresponsable nalobi nga na boyi esuka kaka lokola boyi esuka kaka wana kokende mpe pa mosusu po bakotuna nani ayebisaki yo ate esuki awe me na boyi makambo akodiskute na bango eza te makambo mpe akotuna bango eza te sikoyo papa akufi atikaka lupango elo mosusu atiki eza te oza mwana mobali tokokodeplie mpe ayero kozwa kaka si sasa tolobaka ndenge wana me o papa atiki mpona mwana na ye to mwasi na eza lupango oyo apart lupango eloko ya malongana na ndako eza su te bango bakozwa donc nalingi te moko mosusu mama to se retrouver ailleurs na mbongo bateki lupango tozwi te aza capable c'est un petit peu bizarre akoyi mpe kosala peke ateki mpe lupango mbongo wana ameli na ye etorate mpe na lupango tose retrouver quelque part na kwa biso mibale ayebi nyonso wana na bakiti oyo libanda ezala calme nde calme me nde naboyi ogangaganga te nagani te nde naboyi nde mama mengo vanda nawatinao makambo nyonso otoleka kuna mama mengo fala ozala ongo nde nasui mwana mosala na mitoi ata yo moko mutu lokola ngai kokoti okosakana ngai te talanga yo moko kokoti okai komema ngai ya mwana ngai bitala na makambo oyo ayi komema ngai bitokende excursion nga mpe na bitika tokebongisa makambo ndeni tokotekelela lopangu nga mpe na bia tokebongisa makambo ndeni tokotekelela lopangu toyeba ndeni tokokabola mbongo mabomengo siko kokoti oko akememelanga mwana mwasi moko mama so otali kuteza te na pembeni na ngai te ebongo nasali ye antuka nga mpe nakokondima makambo aboye te na olembi na osiporte kokoti oko lisu te mponi na ondenge wana akonyokolanga modele wana te oyo ko papa na ngai oyo mozimbongo te mozimbongo na wate asasi kokota na makambo wana te mama omoni makambo oyo soloba na ngai wana ezali na kati ya deuxième commandement oyo bapesaki ngai le deuxième commandement bapesaki ngai nakota na makambo ya patron ata moke te concerne ngai te kodi okolinga sala na mwasi lokola nga nakompimisa le makila ye yebinga malamu te mwana nga papa kota asamu na biso bilamba mosusu eza likolo mbetu kanga omoni bavalise na ngai nayaki na ngoti okoti bilamba na ngai mosusu na kati nazokende mwana nga salisa na ngai ko mwana omoni ekomi ya betide anaki ecangile biloko bangotekisi te kokodioko osambwa mpo na ngai osambwa mwana ngai yaolandanga yaobongiselanga nakoya kowanga na yo na bwakilo makofi awa omoni nga satan ata yo moko papa mwasi lokola ngai masanga mindondo eza ngambo esengeli komela primise yango nde sekele ya mosala mwasi akomela masango ekoki na ye primise nde ekoki na basi lokola biso biso c'est mosala primus c'est mosala primus akoka Primus, apicada la poe. Bameli bapona da la poe ya Primus. Bendele ya lokumu. Langi ya bleu. Ya wolo. Pe ya motane. Primus, akokae. Laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Ezaleli wana, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala laisse tomber Banzela wana laisse tomber ezaleli wana
tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye. Laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. ata yo moko papa mwasi lokola ngai masanga mindondo eza ngambo esengeli komela primisi yango nde sekele ya mosala mwasi akomela masango ekoki na ye primisi nde ekoki na basi lokola biso biso c'est mosala primus c'est mosala primus akoka primus apikata la poe bameli baponada la po ya primus bendele ya lokumu langi ya bleu ya wolo pe ya motane primus akokae omoni yango sikoyo yo ozali komonanga mwasi moko kitoko te olulaka bamosusu olingi kotianga lese te dudu omoni moto oyo kolinganga azaka moto pembeni na biso lelo oza komaltraite ngai mibali mosusu baza pembeni wana bazolula mpe ngai tika mokili oyo penza moto na moto aza na gu na ye tukale papa maina azala kolula nde nga mpena ya ndenge avie sobetanga likolo na ye oyebi lisusu mbota pamba apesaki ngai obeti ngai sikoyo oyebaki mokanga komasa koloba ti ofona ye kaka oti oyebaki ade alingi abala ngai atia nga à l'aise omoni sikoyo ndenge nini epa ayokende du non non bomengo salanga nyonso kasi wana te okoki kondima biloko wana te na kondima yango te okosi nakolinga kaka yo ozala kosalanga makambo nyonso ozala kosalanga motema pasi nyonso ozala kosala ngai wana mpo niokola ngai nga mpe lokola olobi kelika mwana esali yo motema pasi nakosala yango kaka lokola olobi motema no kozala pasi soki nga nabali kwedi akobala ngai kaka na ndimi yango nakotika te nakotika na ngai te lokola sikoyo motema pasi nakotika te mpenza kwedi akobala ngai kaka akobala ngai otalatalanga boye fwana obonio naleka su te nakende boye olandisi miso boniko boni boye eloko nini nakobala kaka tosali ndeni obala ozonga mpe mwana mama sanga nzile ekatanga ebulugumos shabananga songa nzile malembe mama ade attaquez général cabal commandeur attaquez Zanga na mama bile etu etalala na opala ya usimanga yaka shaba oyo bobina kitoko boye Mais orataka jour mais yo melama orataka jour à réception imana jour présent ya mbala biso présent gwemani wa motema pembe ko jour ya mbala biso e aka suka l'air nazwaka donc obini basopeli yo lako mais oyebi kokamusinga ntango okitaki na se wana surtout na nzembo ya rajakula
Ah, te. Et là, mon souvenir, tu as pour le feedback à moi. Te, batikara chakula. À qui dit cela? À qui dit cela? Amade Kalié. Ah, non. Créateur de danse. Yé pensa ça donc. Ah, bien ça. Oh, chic. Serre-moi la main. Ah. C'est bon. Mbala moko automatiquement directement pe nguba nini ya mobezu na manioko. Comment moi ça so nguba on pena dans ça on pena mais bien to ça on pena bien ah on moi ça fa na né oui bien au monde que petit toyo au monde ba bêtise ça au monde on na mona metana moi c'est pena on fa na né pour faire des temps d'autres des enfants et puis ça va respect oui bon on le veste 12h15 bilo on a table heureusement mais le mot en tout cas il faut quand même azolandango à la lettre mais yo pe au moins na miso bato zo que c'est sonné ko kangela ko wangele non on va dire ça qui vengeance mais ce qu'on va te que lui mais je sais bien on a président faut comme ça me colode et puis tu as pas fille on a pas tout le roi ba mindondo tableau ça là na nino et pas bingo on appelle sous mais ce n'est pas non ce n'est pas bien nganga nini ouais obi ke ba garçon ba fanda gang obi ke ba garçon ba hoto membeli un jour au mon abo Pedro ga vino ndengwa le même bêtise à sali na paringo a répété yango kuna na ngandabile tande a renverser table et puis aka suffi on anecdote na lobi na yeke wana mwasi na ngai te mwasi ya Michel Sompex meti wana ote mwasi na yo kaka owanga na kangi et pourtant tu sais que yo na Michel que quand toi Thompson na que nous jouons Sompex ye ote mwasi na yo c'est ça et puis moi ça dans un respect moi a terminé sérieusement il s'imbalé battre ma wakene mawa mingi penza batu batanga te za mawa na atanga te nani atanga te ko kamwa meloko mo na lokoti na eloko ni yo lokoti koko koko eloko ni yo lokoti telema no koko telema no ndondo telema Ndumba mobala pamba zoba pamba usaka mokende kolokota basi n'importe quel mois non kete na boyo mutaka boyanga na monde mutaka zo boyanga na monde na zo monde te azo ebana te yonde na samwe zonga na boulevard na kutonga papa e changa mbongo olokota nga wa shaba sia kendo tika ezongse na boulevard na kozonga papa na boulevard na kozonga oza oyaka kolandana nanga na boulevard te bato ba kotonda na mpango boni koleso yo ko ndata kokota ba déjà ba matina miri kota ba matina miri shaba tika makelele napikaka crise okopika ngo lelo zongse na boulevard okofutanga na yebisi yo katika na yo kopondi ali koko akende kozela boto stop aba na kozela yango ne pesa ngapi lokoti na yawa yangai akokita yayo nini okantika na yo kopondi ya mobile lokola yo koko na kamera mabe oza nango na ngai te na j'en ai marre de toi zongisa ye shaba mais président nalingi ye lisusu te naboyi ye hein na boye bon décision no pe na ndimi yango décision na ngai azonga na boulevard esika la lokotaka ye esika azalaki koflate bamindele wana otostop boye akenda sala yango na boye azangi manière non c'est pas bien obi que jour mosusu omona boye biloko azo continue otia ata siko babado nde batelemi kuna na likolo ya mire eza bien te nayebisi yoko omoni ngai mpe na ya ovanda na kozongi nayebisi yo koko dele nazopesa ya une semaine
tala yebisaka mo mutu na avandi wana ala opesanga dommage d'intérêt nayoki basango naza mwasi ofele te calcule ka bajour onga na sali osongeli gabi ochudi nayebi yango aza na bamoyen côté le plus pétépété ko na komona pasi na ndako na mobali azanga manière. Je suis au courant de tout. Kende zonga na boulevard Fazer Chege Moroboy. Président a félicité, on a aussi décision, on a pas fait pour vivre dans Bangote. Azotala, Kosimbo Tina Bilamba. Pourquoi Coca-Cola, Azosimba, mais Bomengo Kosimbo. Jamais. T'as pas respect ça, non? Bomengo, ça vient de manière nette, il y a bête. Hein? Pourquoi famille Bomengo, ça modèle, hein? Baby caractère, baby comportement, n'est zali. Naza na bakanda ebele baninga shaba bazalaka bandeko na bango bakufi ebembe na biso euti poto bakundaki na kitambo na gombe na benseke oyo yanga ya na ngai ya dudu namona te tolela kaka yaya ndenge wana. Non, courage bien. Mwa likelelo oyo boyasakana na ngai yayebi valeur nanga. Non, ayebi te président. Est-ce ayebi gamel de chika babis ayebi yango ayebi te président. zoba moko boye akende kendo tala yesu azala benga ya na beta ye ta yesu aza pembena aya na mpike pe gogo ekoki na ye asa komi loin azoloba loba ye moko aza na temps kuta kozonga te aza na temps te va voir Chaba. Viens, les Camerounais, Nico. Tout ça, nous sommes là. Non, présence, nous sommes pays sanitaires. Ceux qui viennent à Zagin, nous sommes là. Bomengo. Bomengo. Mbang. Mais sorry. Deux. Voilà. Osa, nous sommes là. Osa, nous sommes là. Bonjour, papa. Bonjour. Ah? Azor, où est-ce que vous êtes? Yo kali kamwana hein petit ça na reçu sur le tour pas là mais pour le pas vous tegisa il na somba le pas vous comprenez ngai pour la parcelle excusez viens ngai oh grand frère excusez yo kala na mawa ce qui pour la pas excusez ngai viens mettez-vous non naza penser na ile mara sugi bote ngo combien ngai nde naza koteka yango c'est ça yende mkono pasi ngai nde naza koteka ngo naza ba makambo ebele nangi na longwa awa na quartier oyo vie na ngai tellement bato lokunya baza trop ba jaloux vie na ngai azozwa on est sur baté soki via tikani ngai biloko pona na komi responsable ba camion wana bazo yokola nga zuwa na longwa awa na kende ngate na banda na makelele bote ngo combien $25,000 yo za grand frère na ngai bon alors on peut se faire petit dans là hein moi ndeko ko ya Dakar je te donne $20,000 là pour na yo décidé $20,000 tokatika na moko c'est $20,000 ça va au bout que ndingari na ba 25 Malion mais parcelle les amener talana no étendu na banza oyebi yango moi na expliquer yo nyonso tout okoki kobuka moi oti ba magasin bato bazoluwe non na ide magasin ina tonganda ne moni ndakana eza na douche na kati te eza douche ba non kosalisa ngo ezaki pe projet vieux mokolo ndam bon vieux ozotenir kana $20,000 donc peut bien vous cacher bien besoin de deux tranches une mot à 10 tu dois faire mon cash quoi pas de problème on passe ça sur place je suis cool tu mais faut que ça me pique un petit bon wana aussi me quand na cadastre hein yo ça vient ngai bon vieux ozaka loin ah oyebi vieux kodite ndako apembe ya makwanza wana oyebi vieux conseiller vieux conseiller excusez vieux d'ailleurs vous devez vous à la candidat biso pour la campagne biso tout musique na biso tout hein biso tout musique Cambodge tout il faut soutenir vieux quoi même à club na nyonso ma membre basé ça va j'ai pas de problème là sur ma femme on peut venir permis si vous êtes d'accord bon viens dans la moi avance ya moké hein comme ça to barré malien azate mutoye liboso za bien kwedi mutoye liboso malien semble pas ah
Chaba, alobaki akoya na 14h. Tosikoyo. 16h pas 16h. Alors, viens moins sérieux. Mutu akoya. Eza vieux kwedi. Bon, on appelle dans 4 jours, on vient. Mais bon, ça me candidat papier, tu vois. Ngana bo elibino hein, même dans niveau cadastre, pour zo mi candidat facilement. Viens na nazana grand piaka. Donc de nous sommes là. Ce mois avance mon ezali hein. Comme ça pesa ngai. Les chaba sala ba démarche wana pona. To binisa ba document surtout. Donc là pour la cadastre, il y a problème. C'est ton ami waza. Non, $1000 mo ka boy. Il y a des pseudo. Non, même. Oh, il y a un conservateur. Bon, même 500. Même 500. Conservateur, c'est un ami de l'école, hein? Donc c'est un petit problème. Donc, il ne faut pas vous déranger pendant le cadastre. Mais nous, vous avez pour vous un papier. Oui, c'est que c'est moi qui achète la parcelle. On va arranger les choses. Viens, Kwedi. Assurez Ngai. Nazo sous client mon ça ne sert à rien plus que ça peut bien nabino. Viens nabiso. Madame vous pouvez dire madame soit d'accord. Viens nabiso ko simba na maboko mibale. Viens conseiller. Koyeba yo, koyeba te. Il faut avoir confiance na ba via quartier. Mais viens remettre la table hier moi. Bah frère. Non, dans ce cas. Dans les cas. Bon Bengo. Patron. Des grands frères ayeka européens satan et yambo tete. Non, pas ça qui est beau. Kendo tikaye na porte ko? Kendo tikaye. Merci patron. Ah maman. Merci patron. Bien. Moto toteke na parcelle ye. Donc vieux ça qu'on va jouer nous sommes gagner là. Ka des stratégies commerciales moto na ngai kobuka na te. Kidiba Kolo. Coco chat. Mana mama sanga. Nana combien? Oh boni. Bon on le ba yondo sali commission parcelle. Oh, mais là nous sommes kufana. Oh. Ye moko. Aye moko. Bon na commission ni. Lobane na okanso na kaze moko primis na pesi. Coco chadi. Moto na ngaboni. Ata 100 kaziete. Kaze moko primis, kaze moko ya Amstel, kaze moko ya Mizing, kaze moko ya Coca. Mais oza moto na ngaya. Nakokanisa yo kaka. OK. Oui. Oh, chérie Mindondo. Quand les bons sont wami, balko zunga. Miss Mindondo. Yamba muninga ko? Nawe yamba. Na bengi yo. Na bengi yo. Sem. Bima malembe ko papa likamuni. Ndaka ba shege. Nini yango? Esinga finga dio. Nana posa no te papa. Jura yo ko inga penza na so finga yo ngai. Naza na posa na yo te papa. Yo kingane na lobite. Mais fansa muninga oyo kalikambo ayi nango. Naza besoin yo kate. Boulevard du 30 juin. Ngai ka moko la tele makana sendwe. Na sala makambo yo so moni ke bana. Wala sala makambo na bino. Eza ngai. Naza kana nona na eloko na kindumba na ngeza nga. Baluko bima. Yamba ta koko wana zoma koko wana. Koko za garçon mo za mo sérieux. Yo kasi pona na lara ya yana e. Ona eza bloka yana e. Wati me yemu ko ba oza boyete. C'est un garçon na comprendre o ko pese mi conseil. Obi omoni fille en loi Mindondo. A fille mo ko fanda na. Oh non, bani tout ça. Mais azuko no like so mama lokola o bomengo. Est-ce que on a monté au like ça? Est-ce que on a cosa mbana na yo wana penza? Yo check makama en commentaire. Ngai, o check en commentaire te. Na bana ko misa mama na koko wana kala ba bien, asa makama so bien. Eza yo te. Wana tala. Ko ko pe sela nga koko na nga, mo ba na nga yo na mona ke motema le passé. Tala fansa moninga aipa na yi. Tala. Nga ko linga te souffrir. Na ko le hotel ma mingi. Oza mwasi moko kitoko. Oza mwasi moko obongi na bato loka ba kokodi yokote. Obongi na bato loka la biso. Il faut muto aza na mbongo. Ozo mona. Mindondo. Na lobi na boy te papa. Na wayamba ba te. La sangai ezali pona bomengo. Moi ça boulevard du 30 juin yamba ka. So moninga ya. Dala. Oza fille moko okosa même ba faire. Obi bien que koko azote ka parcelle. Or que so ozo na parcelle na boko ka bolambo. So bo fandi bino mbale tango te ka parcelle bo kabolo bano ça va faire. A ote ka parcelle.
tokenda kansele Vanana. likamnezalakana Vanana. Eh. Kokoi. tabio nzunde borata bachance ka ndenge wana Nzoka oteka parcelle. oyiba proposition banda kosala na nzela nayebi ko kasi okoprofite okorate yango te et puis bokopartage te azoteka ngo 20 000 $, ye ozwi 10 000 ye 10 000 obanda osa bafenga na koyede yo tofandi biso mbale kokona aza moto akofanda na ye te akokontinue ka babétise wana nga tokofanda na yo et puis tobanda osa bafere tobanda okende meme Nigeria meme wana mindondo shabu makambo ozomemela eza moni koko wana atanga moko nanoninga nanga koko te atalaka makambo ndenge aza wana bakaraktere mabe mabenga na okende moto okole wapi moto makambo ndenge mabe azanga makambo ya kitoko te kwani oyebi meme nga kona koa meme koyebisa te nga si nalota meme yo boye tofandi na yo epuis okomwasi moko mpenza na nini simeshaba yo simeshaba siko menga mpenza funa bende balari ka jo wana obende yango te après tokomosa bafere ozwi 10 000 ye 10 000 na ndenge oyo nalongwai na kanda kuna eka ondimanga lisusu oyebi koko yoyebi koko bien te ngana tala ngamu nayebi koko très bien soko ozongi na préparé ka terrain ezaka pour un temps kaka ti soko ateki parcelle une semaine après mindondo donc wana keka basamedi na baprès midi boye nake kuna comme leo eza jeudi bon samedi nga nafandisi na pale nayebi se samedi abima te ke nalika bison nalukaka biloko moko boye po afandaka na pale poso neti nga aza te ntango azwa lar wana obike akoki mpe kobude otyanga obike bazoyi opesa dans 2 semaines rentre palais donc kitisa mpe motema yo ozalaka wana so okomi so obandi komata omata bino mibale ale moto epeli simingai nakoka kobondela motu surtout mobali mpenza namona mobali aza kaka etala kaka limbisanga mekoza nakoka mpe okobondela mobali te o pardon ai nakoka te wa kitoko korate te obike so ozwi lare wana osa bafere na ngai oyebi nga aza mayele oyebike so nga te koko mawa mingi mpona koko oyebike me vie na bango aza koloba non omoni yo oza mayele kotika ndekini wana te botambolaka na ye ensemble oconseil nasenga pardon senge pardon bon pardon eza problème tala ye azala na motema no te yo osengeka pardon esili eza problème ka erolelela esili vie futa benda nalongole bapoile likamba la des fois te encore yo yo omela nini esanga prémice wa biso tout droit mama abenga chéri maliboso na vi nanga bandeko nakondisala sinema pembeni ya mobali moko alingi ngako dudu naza kokansi ezalaki libala soki ezalaki nango libala moko ekata na songe fwa ya pasi fwa ya nzala dudu ndokende makambo ozala koniokola nge mpo ozala kokende ozala kosepela boye na bajeune fille na basi ya mabala mpo ozala kokende osepelisa bango ndenge wana ngai nazotikala kaka antuka papa mainara ayebi ayebi kaka koencadre mwasi bon ngai mpenza dudu oyo ozalaki omona mwasi moko pamba lelo nakomi boye nazwi yanga libala te mama na koko oyo nde libala nazwi harmonie na kati nazozwa pongi te bandeko nazozwa pongi te oui entre mabele bomengo na biso bandeko dudu mobali na biso nabengoleka monene monene zwi yo boye mama dudu bandeko mobali nanga na foto bandeko leka monene dudu osali biso boye papa masasi dudu naye ya koyambanga sheri nanga bandeko ntuka vraimen liyo ya dudu yango dudu luketulambwa mobali nanga bandeko natumolaka ye leka monene dudu dudu
le voyage, ça qui bien. Un voyage, ça qui bien. Bagi ça on donne ni, on peut pas dire on s'en capé. Deni boko la kian. Nga banana kende na sali soki mama bimana sali na kaka kunya na bridge pa ya Jolie na José. Na vandi kuna ti bongala bina umeli pe wana kele pe ko tala baninga musundenge na yaki poko je pe ngesila nango. Ya mwana voyage na ke Paris. To bimina ye glo ko sala ba course. Kaka ko zunga na ndako. Na jime o téléphone. Téléphone nani ngo lisusu. Ya ngalo bi yamba kaka, ayambi téléphone o. Bazo pesa nouvelle. Nani wana o sinde na bure ba bi dudu akufa kama soki message banana tongo. Mais la vérifie ba pesa ya solo. D'où ça on veut que bamboke belé hein? Pourquoi dudu? Voilà vous l'avez bossé le matin. Moi bon to sala limbo mo ngata yo mo kupela di dok fora basala matanga te bon le kino sina kuna bon ya ngako sipela matanga di sala mate nanya ka grave moi te ya yebo ya komisa ka grave famille kusu mo bango nyoso bakiti babito yo kanika to kiti babite to kanika pa ba lembi to sala matanga kune pa na bango to kitika la bridge biso nyoso tu ba sile pe bakiti Chantal pe na mobali na yebet bango so bakiti to kitika na bridge to sala matanga kilo kula ngana yo yo mona changu likamu nene penza ko Dugu baleli boye. Mume unakamni nuzolo baya solo penda bidoko folo balika oyable kamuke. Zana na zulo fer yo polo bimingi ol kolela pe be le wana. Balinga balenya kala yo kolela le bongo la kabisi ni wana. Mama ngai. Yimo bomi mona musuba suguli mala muti oli kamni nezo sala. Yimo bala kufika ka banduko te bazinga dina ba monzela makasi boye. Mume ngo pena basupoli. Mela mama mutuna mtazana date na ye. Ya ye ko ki abisoke to tikali na nuboye. Ezaka ba délivrance tende konanga. Oyebi kufa ya mutu mususu ezaka pe délivrance ya muninga mususu pe soka tikali. Oyebi yango. Loka banzembo ba koyemba kana mukilité, liwa ya mutu ezaka délivrance ya solo. Me banzembo baseye mala mukili, tozaka ba mukili biso nyoso. Yo bazo ba ange, to kuma ba ange to kufiti. Siko na note, siko tozala na mukili po tozo ya do tozana nzoto yo. Sokola kiyo. Très bien. Ah, babokilo nanga moko ebi ninga balinganga. Babokilo na mutu basokoli. Oh, encore basambela kana bango mama. Très bien, les camarades ça qui étaient passés ça m'a camouflé sur ningo moninga ndaza ngabo. À votre santé ma belle. On me l'a encore quoi? Merci. Hein? Pourquoi ça kana adresse pas tout ça quand c'est que qu'on va la kufile mususu. Ba longa adresse na za kaka na za mta kusomba te mu mbuti. Na za kaka. Afani le nda ko ya tiki po. Omonika famille coutume na bango etindike na tikala na ngaya. Nana utaki na agence kotala biloko na yaki lobi okuna bon na koma bina no awa te na comme ba biloko pe fallait landanga ba agence on peut ko ba mindondo zela lelo le zela lobi ya na utaki kuna agence na bina leka ba mikanda na opeza li ba komela kiyo ba lete ba micheli ba monso ba mikande bele ba kombia ba condoléances kuna pesa yo na zalata kuna na no batana zalata kuna na molimo nange ko mata kuna pona ibisa bango eza ba carte ya condoléances te eza ba carte ya félicitations bon débarras. Uninga tikali libre boy mama na kuma libre te mabele. Nga unazaki lokwa bakanga kanga basinga boy. Yebe gezo kama sanga. Uka mwelo ko nini mama unazaki ko mona wa batu mingi baidi yango ni. Mobali webe ke mobali mobali le kitata na mama. Ah melana tata mama nini yango? Yo bonjour patron. Hein? Ernie on a monté. Patron 20h. 20h. Hein? Le patron. Elle a visite, na bisa que visite aussi la hernie. Koko bon. Na 17h. Boniface. Hein? Na 17h patron. Oh 17h yango. 20h de 17h en boka na bino. Yo sa mato imangongi hein. Oyo kakate. 17h et 20h te. Patron moni ya utine poto sikwa ibi makamu ndenge bayo ka sanga. Da mama. Yo soki mobali na yo akengelaka yo te basorti na yo akontrolaka ngo te okobima okozonga x temps ndenge olingi epai ya mwasi na ngai te likama ngo nde yanga epai ya mwasi na ngai te naza koyebi so fin de visite à 17h et jusqu'à 20h. Qu'est-ce qui se passe? Bomi unazo comprendre eza nini yango? O comprendre nini? Onge comprendre nini? Soki ayebisa yo te aza mwasi na ngai. Bomengo. Ngai nde na remplacer Doudou. Odoka kwa mobali na yo? Oyebaka te. Ayebisa yo te. Doka bisengo nyonso na kuti yo na ngodo kuma wa Doudou ezate pona makambo yo. Le successeur de Doudou c'est moi. Tous les biens à Doudou, la maison, la bagnole. Papa soki saka wana limbisa papa na yeba kité. Que dire encore? Na yeba kité.
Même hier. Mais on a na ke. Ok malamu. Na wotinda makike ya kotikela yo ba babandu wana. Ba mikanda na nyonso na babiloko na batindeli yo kuna. Malamu. Yo kaka mbala moko. Oyoki na kokata o lito yo bongo to sakanga malamu. Ça perd l'hypopète. Donc, mon taureau, c'est la liste. Chaque fois, des problèmes. Qu'est-ce qui s'est passé? Patron, votre santé, hein? Pas qu'il s'en note. Yakawa. Vanda ko mama. Nazo fanda patron. Mabanza 6 mois oyo tovandi na yo awa eza déjà ebele namoni yo namoni comportement na yo eza bien ozali mpenza modèle ya maman zairoise. Combien de félicitations nazwi mpo na yo. Ma collègue Nanga baza sepela na yo. Ah vraiment, moi c'est na yo très gentil, vraiment elle est serviable, tout ça patati patata. D'où nyonso tu wana ezalaka na stage, ozalaka na stage. Na moni stage na yo esili, na confirmé yo lelo. Na confirmé yo. À partir de Lilo, tu peux m'appeler chérie. Chérie Coco. Patron, c'est pas mal, hein? Patron. Chérie, s'il vous plaît. Ngana mutu moko na tosaka mingi. Soki balakisi nga likambo, bapekisi nga likambo wana nasalaka yango te zela. Soki mpe batindi nga likambo antuka naboyaka te nasalaka kaka. Nalandaka kaka mobeko oyo ya liboso. Patron, commandement oyo wana eza premier commandement na ngai opesaki ngai. Ouais, Werner. Yango yo patron. Globaki na ngai ke nabengaka yo chérie te, nabengaka yo patron. Simba na lukopo. Patron asi na meli mingi. Simba tuta ngai tuta kopo na ngai. Na meli mingi patron. Yango wana ozali kaka patron na ngai. Mpona mibeko ningi opesaka nabenga yo chérie. Exactly. Tala. Moto akopesa mibeko ezali ngai. Ngai nde na rectifier yango. Même ba commandement oyo les 3 commandements na pesaka yo. Na bolir yango. Na moni eloko tokoki koswana na yo te. Na ebisa yo ndenge nini mama. Naza mobali no ya moke. Moi c'est Yaya Tikeli ngai. Alors, souhait na ngai. Ezali que à partir ya lelo, longwa na chambre oza kolala. Yaka na chambre na ngai. Sois à l'aise. Patron, oyebi ke na ba commandement ningo zo lobo longoli commandement. Longwa na chambre wana ozali. Que nous soyons ensemble. Il y a une chambre dès ce soir. Patron, il y a un doudou. Atika kingai malamu. Ndenga kendiki na mboka msusu ake ukufa ni étranger. Ala mama biso nyoso to ukufa. Atika kingai nazali bien. Yo ndenge ozali wana. Ozana ba fille ebele oyo zotambola na bango. Ngai pona kota na chambre na yo wana patron. Vraiment na kusepela mingi osalisa nanu ba examen na yo mpona yeba po yana batikaki ngai bien nazalaki na problème moko te yo moko moni ndenge nazali. Chérie,
nalobi na yo ke lesi nayebisaki yo bapetite wana ya mike wana naboyi bango meme oyo azalaki awa mindondo ozomona ye ezala fulu oyo mwana papa lengema naboyi ye ezala Marie Kasai ezala Yvonne Machama ezala Monique Musao. Mais patron nayoki nyonso ozoloba na ngai wana mais osi ozalaki na bango nyonso wana bamosusu ozotanga bakombo wana ngai kutu nayeba teke ozalaki na bango soki oza na problème sikoyo na lero ifo tokende osalisa banini baexamen totala soki ndenge nini mpo ozalaki déjà kote wana comprendre ngai naloba ndenge nini mama yo oza mwasi bafamille bapesi ngai kitisa motema pesanga amour pesanga bolingo dinanga mama olimbisaka mutu te eza problème ya kolimbisa te patron eza problème nde ya kosala examen na explike yo ndenge nini mama bomene na explike yo ndenge nini bana mike wana naboyi bango nyonso naboyi bango nyonso naloba ndenge nini kitisa motema mama mama tete mama na moya boye masanga mindondo eza ngambo primis ekoki na ngai en tout cas biso kutu kote kuna toza te biso se primus mpona biso basi primus endi mama bobomanga te na ndenge na pona oyo yanga famille mpo ya biso bana nzili soki oyo te owapi lisusu primus eza eloko mosusu lokola na pona yango kaka primus biso se mosala primus se mosala primus akoka primus apikata la poe pameli baponata la po ya primus bendele ya lokumu langi ya bleu ya wolo mpe ya motane primus akoka patron nga na miseni kolie pale nga naliaka wana nayebi so obenganga sheri yaka na tasse to déjeuner ensemble de nabamela na ti te nayeka kofanda lokola olingi nafanda pembeni na yo nafanda lobi nazeli oya na chambre oyaki te mpo nani kasi nayebisaki yo déjà te nayebi so longwa na chambre wana ozali yaka na chambre tozala ensemble ozosala bongo mpo nani patron ata kutu eza likambo yango ya koloba taki oyo baexamen ndenge ozoloba na nga wana mais quand même ngai foto nga observe oyo pendant 6 mois donc ozokota na chambre kaka bikotakota ndenge wana te pendant 6 mois donc ozomona nga nazala malade nalobi bongo te patron mais olobi bongo te nini donc observe ngai même ata nasalisi baexamen ti pendant 6 mois donc omoni nga nazala malade boniko babondela yo ti wapi ekoko tindi lokola yo na okende na wapi kokobar moko boye boni soki olingi te okangi biloko na yo ozongi na kipese ça alors
nazela yo te c'est moi ngai oh Chabani record Bien. Qu'est-ce qui se passe? Chabani nayebisaki yo kisasa eza moke ndambo ozomona ikoko so boswai na mwasi mpenza oyo olanda mwasi na yo te tozwa na ye mabe papa okolimbisa mwasi te ya solo wana otiki kaka boye na nazongeli bolingo na ngai ya kala esika na mbisi atiolaka isi alandaka mai bongo ozongeli nga makambo oyo nyonso akala mpenza olingolanda yango papa nazongi na ngai na kimbangu epa na biso omona ngai epa na bino kuna naye na kimbangu nabondela kasi wana alobi te naza nga na ya peti mindondo azalaka wapi vie kuna na numero 7 kuna nayebisaki oke nabondelaka basi te Chaba preso yo oyebanisi naza jeune premier nakende nabondela nini awa sikoyo bamisusu bakoya kobondela ngai bamisusu epai baza kopesa nga bacondition badele 6 mois entre temps baza kozwa 6 mois on dirait 6 jours vraiment kasi wana mikoko limbisanga kako makambo elekaki wana ozaka mobali na ngai nazokisi motema nsima natalika nga bite koko boye eza kaka na besoin na ngai yango na ye yo moko kei nasala nini ozongi yo moko de cet instant tous les 3 commandements de rigueur au pati merci patron mobangelo oyo nakende na wapi oza kopesanga bacondition ba 6 mois yo moninga na malade Chaba preso olimbisi ete mpona olimbisa ye telema nalimbiso mpo na Chaba zwa bavalise oyo azongisaka ndako ezala mbala suka yo koko yo ezala mbala suka kokosha preso ekobima kokokamsanga bakobi na wapi nouvelle image na parigo na selembao na nganda wana koko nayebi ka eloko oni ozosepela eloko ozosepela nayebi yango chéri kendo change tokende nouvelle nga na ochange te surtout tokeka boye eloko ozosepela wana bonga bofutangani suka nalimbisaka 2 fois te nalimbisaka 2 fois te félicitations oyoki na okawandima teke explike nga na oseli bobandaki yango na ndenge nini napakoli bobandi mission yango ndenge nini mpona tokoma bo kasi omoni koli aza moto ya quartier ayebi ndenge tozalaki awa na papa na bino mpe azomona ndenge nini tozovivre na papa leki na bino ayebi makambo ya lopango ndenge ezotekama akoki kolinga te biso toniokwama mpo alobaka na ngai kantuka na fude ndenge azali koyebi biso ntango nyonso ke elere azali koyawa soki omoni azoya wana mpona kokonsole ngai mpe kopesanga mayele ya makambo mosusu oleba ayebiseke kokudoko ayebiseke azoteka lopango te bokotikala pamba te sikoyo eza ndenge nini kokudoko azoteka lopango na $20,000 ayebi ata valeur nango kutu te $20,000 wana abakata lopango boye mpenza ndenge eza boye $20,000 sikoyo na $20,000 wana ye alingaki azwa ndambo ye kokudoko yo mpe ozwi ndambo kokaboli mpo moto na moto ake kosala makambo oyo alingi otango ye kolia yoki boye abe te lokola boye ngai napesa kokodioko mbongo mbongo nga nazopesa kokodioko sikoyo kozala lokola parti oyo aye
oya masasi sikoyo ngai nakopesa nsima naye te soki ocomprendre ocomprendre donc sikoyo 10 000 $, oyo apesi kokodioko eza 10 000 $ ya kokodioko parti na ye kokodioko sikoyo azokanisa ke biso mpe tozwi oyo ya biso 10 000 $. nzokande biso tozwi te sikoyo ekozala ndenge nini 10 000 $ wana eza lokola nani papa ya maina ko apesi neti yo mpo oniokwama te kua 10 000 $ oyo abimisi apesi na kokodioko le oyo banozongisile kaka ndambu to kokodioko aza susu na place te moya azongawa te lupango nanga boye eza te lupango deja esa teki yango ete ya 10 000 $ wana ngaozwa lupango wako Maman, qui n'a pas. Vraiment, papa legi c'est un foutu type. Azoteka parcelle na 20 000 $, valeur nango ayebi na ete olia mirasini watu na tabatu bonde ni koza la combien à peu près ayebi na ete. Oui, maman, ce qui n'a pas fâché, c'était pas pour rien. Ils ont aussi parce que ils ont l'exemple toujours na batu mususu. Ils ont encore Céléo ya Arlène. Bazwa qui même problème à femme. Papa na bango kufi bosiko fallait le pas on a bango ba me kaba ba discuter pour nambongo ba mela na le pas on bazwa style ba fi wana ba koma ka boy mawe. Kasimahili kati bongo swinga ndima iko tsika na ndako tingeza ndi. Siko zo mona yaona sona zako sinkana c'était pas pour rien pour na on a exemple ba ninga. Qui non en tout cas to font la mise pour que to kasi so beto ko ila likambo ndenge ba ninga msuba ko ila kilikambo. Kasi aba ko idia mwandenge. Bon, qui nous tient malamu epezwiye ya kusala pe action aboye eza pamba kaka obie na ndeka kimusanta ngwa azozilango anewe pour faire maman ponga ngana ko batese ko kozonga siko niti na mwa mbongo ngazo toucher na kozonga sle par mois au moins $30 bosiko yako ni mapona $30 par mois na ko sa leti ko sa $10 000 akondima kaka te ayebi koza na mbongo mingi te akondima soki asali aede biso aede yo aede ngai aide eza aide ayebi mpo wana asali bongo ayebi ke niongo na ye eze pa bato nini enfin tosolango nanu na tete repose nde balobaka si je comprends bien maman comme qu'on vivre là, papa Kodi. Parce qu'il n'y a rien pour rien. Mon aïe, mon communauté. Naïe, ça va que pour la makamuna yo, na lingi to souffrir na mukidi yango wana na tigala ki awo. Pe makamu mingi zole kapona na lingi to souffrir. Merci maman. Je suis très content de ça. Papa Kodi, c'est un homme respectueux. Kasi maman, na kolingate ke soki yo kondima papa Kodi, eza pona ngana bima liboso. Soki bosala mariage na bino no, ezala pona ngai ngana na liboso no. Na ningo bimsanga liboso te. Soki papa Kodi akoidenga na ndenga parcelle, etikala edi asanga na ndenga parcelle esili. Donc, dans le problème de mariage, je ne veux pas que vous l'exanga les bosso dans le mariage. Je ne peux pas dire. Si vous comprenez, que papa faut dire à Saliwana, et Zalate qui ngaï na lingi pour na ko aider yo pour na lingi te yo souffrir. Yango liyo loba. Que Zala so qui n'a penza na lingi papa Kodi na motema moko ezala bolingo na biso mibale. Voilà, ezala bolingo na yo. Ezala te bolingo moko ya osali yango mpona ngai. Ezala bolingo ya bino mibale, mais nga nazala na kati te. C'est ce que je veux demander. Ndenge olobi wana oza mokolo na biso mibale na Kodi tolingani. Sangai. Tolingani kaka. Ye azo ede yo nsima na ngai. Merci. Je suis content. Merci.
ete so likambo so yali so likambo so eza koyebisa ngai mama na moya boye masanga mindondo eza ngambo primis ekoki na ngai en tout cas biso kutu kote kuna toza te biso se primus mpona biso basi primus endi mama mwasi akomela masango ekoki na ye primis nde ekoki na basi lokola biso biso se mosala primus c'est mosala primus akoka primus apikata la poe pameli baponata la po ya primus bendele ya lokumu langi ya bleu ya wolo mpe ya motane primus akoka Laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, ezaleli wana, gome, il faut gommer. bafoti nyonso ya yo osala laisse tomber bazela wana laisse tomber ezaleli